Sivi yaka Sivi Nanatonya wana posa bolingo Bamerike balobinga no tobeta tour Na planète Vénus Mars pe Jupiter Ousmane bamababa tata bandeko bana mikolo pe baleki boyi bakete wana site ya sika to wana site na biso ya sika na kombo ya Sylvie Mode TV officiel bobukana te boya ebele ngaja nasila s'abonner boya ebele bobukana te tosengi bato basabone ya mingi na kati ya Sylvie Mode TV officiel. Alors bato bazana mutema ya kosalisa bato balingaka bato balela bato vraiment bobosana te soki bozana mitema ya kosalisa bozana envie ya kosalisa bato de personnes vivant avec handicap. Mais télévision na bango yango yo Sylvie Mode TV officiel télévision na bango yango. Alors ngai pona lelo na suki kaka boy Sylvie TV officiel, Sylvie Mode TV officiel, Sylvie Mode TV officiel, Sylvie Mode TV officiel, Sylvie Mode TV officiel. Bon s'abonner et belé. Ciao. Bonjour la famille de l'eau, maman Sylvie. Aïe biso elubu ya nini, elubu ya vite fait. Naza awana mbisi nanga ya mai o babengaka malangwa yango aussi na saison na kiamu na ai na tangarousse na ai tangarousse na nani ai tangarousse na ndembe pardon ndembe na niki ba ndembe ba likaka awa na tepe c'est nani fait de laurier nanga na niki yango voilà donc ai tangarousse ndembe na niki yango na sina tiaki yango déjà kala c'est koti nango déjà tiaki yango ma kala tiemunga na ngai voilà na saison na yango yango evandaki déjà depuis kala na tie pembeni awa siko awa tozana nini o céleri o tomate ka mibale o pilipili nanga o solo nanga ya moke kaka boye ya bio na sombaki na otia pomme de terre nanga na kati na kokata na pomme de terre na kati o ba paprika boyebi oyo litungulu voilà o mayebo sikoyo nazosuka na kotia pe na ndembe sikoyo nakosala nini o nzungu na biso tokolambela o nzungu na biso tokolambela sikoyo nakomi na etape nini nazosala sikoyo mayebo se nasala yango mpe une fois boye nalakisaka ndenge nini ya kosala mayebo mayebo se nasombaki yango sesali te ba 2 jours oza mayebo ezalaki fresh nazosala yango nadimine mai saka mai moke nazomona ndenge nazosala yango nazosala nazolongola poso boye comme ça natia musique le temps nazolongolaka baposo ya mayebo. Bonjour la famille. Tozosala kaka mwa jakataki te tozosala kaka mwa elubu. Merci Seigneur, merci Zambé. Opambola Fondation Association Sylvie Lukeba Bolimoya Handicapé Lukeba Sylvie Bolimoya Bana Congo. Hermano Kimuzeli Tokoye Bakati na Polo. Association Sylvie Lukeba Bolingo ya handicapé yango yo
association Fondation Lukeba bolingo ya handicapé bolingo ya bana Congo bolingo ya bonfele bolingo ya baveve Fondation ya mama biso Sylvie Lukeba oyo azali na miso ya malamu amona makambo oyo mama Sylvie akosala oyo azali na maboko pusana pembeni ya mama okontribue Fondation oyo Fondation association ya Sylvie Lukeba oyo ya handicapé Fondation oyo ezane ya malamu Fondation oyo association oyo ya mama Sylvie Lukeba bolingo ya bana Congo bolingo ya baveve bolingo ya banfele Fondation oyo association Sylvie Lukeba ezali te kaka mpona bilei ezali na makambo ebele ngai mwana mwasi nakola na balabala na ebeloko nakosala te bo aimé vidéo la fin bo aimé vidéo bo like namoni mpe natali bo aimé bo like Sylvie Lukeba bolingo ya handicapé e na makambo malamu na ye nasa na maboko mbangu nayokaki maboko na pusani namoni mpe na ndimi bandeko bazali kolia ya ofele bazali kozwa baformation mama Sylvie Lukeba poso ebelaka noki te ya makasi yango tolongola yango mingi ni mpo bango balongola yango wana bakolongola yango te liboso mais mokolo mosusu mpe nalakisaka bino kolongola yango voilà ifo ozala kaka na bonzambe nde osala makambo ya boye bambolamba mama na biso na kombo na Yesu Kristo opambolama Herman Ebimisele yo tiela mzee mosusu la famille tanga nazosalasala po tosala nka mbangu vite fait do like vidéo la famille Tava salite oyo nyonso euti na mayebo omoni fo kolongola mayebo oyo awa balona yango soki na bakisi soki nini voilà
kosokola yango mpenza bien ntango ya mai bien kosokola yango marke epanzanaka soki ozosokola yango sho eza te kosokola kaka mbeli nazokata yango awa mayebo na biso nyonso yango na kati na tie na nzungu ok premier étape oyo pilipili na biso na otia yango nsima nazokata sikoyo céleri napase na place oyo nasaleli oyo naotiaka moke ezaka bagemuze sanité so balongolaka na yango te tiaka na poso nango balobaka vitamine mais nga aza nango deja na vitamine ebele kutu nazoboya yango bavitamine kati wana etikali sikoyo paprika na tiaka ndambo ya oyo atiki kotie na frigo zala famille mo esquisse moke nazotiela bino émission moko boyokaka ya letanga nazosala mwa biloko ya kokatakata mpo eza nango émission naza na besoin 1 heure voilà yango sikoyo nazotiela bino émission oyo ya bagarso oyo bazwi oyo aza pede azali chronifoire ti mokolo abandaki koleka nzoka asi basala deja émission na ye ça fait 1 année namonaki yango na site moko boye toyoka ndenge abandaki kodefendre c'est la publicité de la famille. Famille PDK TV, nous sommes dans biso en CNT moment donc ils pas PDK. À mon boss c'est Gaël Tiki va depuis Paris, moi à Paris à Tongo.
Là, je vois directement Olga Mpassi, la fille à catalogue La Naturelle depuis Paris, maman l'appareil Zigel, ainsi que Christine Chanel, Bambo Tenabino, bonjour, bonjour. Et bonne santé. Ouais, santé, ça bien, Angola, Nzambé, Nzambazo la santé, ça vraiment bien. Toujours dans un confinement, Nzambazo Bate. Oui, garçon, oui, évolution, ça la paix normale, sauf que tous en a. Voilà, c'est un peu ça, mais Nangolu et Nzambé, tout ça les ont marché mal. Ah ouais, il en est. Indico era la fois na auto ya bonne émission na biso face à Mundala et Manda sa émission na inane. So boke na site na biso mama pede ka bomona. Merci beaucoup. Et là je Mukanzu ya bino yeyo. Mon vrai nom c'est Rodrigue Mukanzu. Naza moi na libota Mukanzu ya mama Sarah et papa Théo. Et là je Mukanzu azali journaliste et chroniqueur en même temps. Étudiant à l'IFASIC, Nazape artiste et comédien dans le groupe Galaxie des Tenteurs Vélissai. Donc voilà, c'est un peu ça. Et de quoi RH, tu vois vraiment parcours et vie artistique. RH à Outawa Pipoa comme Alelo. Voilà, hier, bon landa bien out. Ouais, RH Mukanzu à Outawa dans le groupe il y a ça vraiment moi parcours et belé pour et belé déjà bani na bien. Tant que le déjà belé déjà plus réel. Na Outa na groupe ya Mama Via, nouvelle vague ya Mama Via que j'ai salué en passant ma maman que j'aime beaucoup. Donc na Outa na groupe ya Mama Via, après groupe ya Mama Via, là-bas j'ai fait au moins 9 mois, après 9 mois, na vu vraiment formation pas naïe, mais na qui ko décidé na quitter groupe nouvelle vague ya Mama Via, mais na qui na groupe Galaxie à Tenteurs Vélissai. Donc RH Mukanzu pour l'instant, maintenant on a groupe Galaxie de Tenteurs Vélissai, na zo évoluer de kuna. Et ndeko RH groupe ya Galaxie à Tenteurs, vous savez déjà combien d'années kuna? Voilà, na zoko qui sa une année na groupe Galaxie de Tenteurs V, na mois de pardon na juin, na juillet, le 17 juillet, ndé na groupe qui sa une année na groupe Galaxie de Tenteurs V. Est-ce que le groupe ya Tenteurs V pour nous la poste mon roto nini? Na groupe à Tenteurs V, nous avons artiste simple ou bien comment? Voilà, c'est une très belle question, je peux dire. Dans l'Ingarango, vraiment, on va poser une question. RH Mukanzu est secrétaire. Secrétaire dans le groupe Tenteurs Vélissai. Donc, c'est au moni cordon secrétaire. Donc, après le président dans la Tenteurs V, on a tous salué Kassazali, les années RH Mukanzu. RH Mukanzu, une année à Pamba dans le groupe Galaxie de Tenteurs V, mais déjà on a posté à secrétaire. Imagine, c'est parce que tu sous bazala avant yo et yo kotika pas même goût de un mois déjà, aujourd'hui déjà posté à secrétaire. Après, quand tu nous mettez le président, on a la carte. Oh, jamais la boimbala moko. Et n'a pas déjà secrétaire poste à bon la diva de la presse, qui a marqué un polémique dans l'année déjà. On a écouté qui dans le groupe Galaxie à Tenteurs Vélissai. Donc, bazan étoile la bango. RH Mukanzu pe azan étoile na ye. Donc, mutu na mutu auta kanalu pe mbato chance na ye na kati ya famille na bango. Oui, bien sûr, on a écouté qui bandeko, mais bazala qui n'a pas le bâti qui bazala qui va incapable qui va payer sa bango rôle wana. Mais tu dois savoir que le secrétaire est vraiment Moussala Makasi. Après ça vaut n'importe quoi. Donc, Moussala Nangaï, respect Nangaï, étoile au Nazan en Mokati Nanga, il y a beaucoup de que nous avons le secrétaire dans le groupe Galaxie à Tenteurs V. Tu sais, et ça, moi, j'ai mon salité pour que nous avons la secrétaire de 4 000 le bin à bêta, non, non, et ça, on a 4 000, 4 000, 4 000 euros bêta pour que nous avons la secrétaire. Kasi balama woye wo ene apamba balama wa to kala di secrétaire wana Nzambe apesa mutu na mutu don ba potentialité pe ba qualité na ye. Puis Nzambe nga créer biso a dit très vie na ngai. Destin na to lobaka mutai ba moté destin mutu zaka Nzambe mutai ba ngo. Oui, nga peta na zaki na kati na kuna biso, je pensais même pas que un jour RH Mukanzu akoza la secrétaire na kati groupe Galaxie de Tenteurs V. Mais témoin zaki souhait Nzambe zaki volonté à Nzambe. Yango RH c'était même ce qui totalement na Bible. Même elobe na ye bandeko na ngai. So otali elobe na mo badio. Elobe ba PD vraiment. Non, oza capable de passer secrétariat. C'est pourquoi on a zana. Est-ce que ndeko RH un jour tu passera faire au quitter groupe Galaxie de Tenteurs V ça la groupe dans to OK na groupe Moussous. Bon, na kolingana za lukutate. Si je dis que non, na quitter groupe de un jour en pendant lukuta parce que dans le bango même devant le président Nangai Tenteurs Vélissai, na bisakaye toza bato.
tant que dans un groupe, cela veut dire que dans un groupe mususu. Dans le groupe, on a un groupe à Tonté Hervé. Donc, groupe à Tonté Hervé, c'est un déti, Moupuka. Et ça, la destination, on veut que nous mettions donc, on a fait place pour permettre que non, arrêt n'a eu un mot dans ce site, donc place mon site là, donc, on a pour la libération de la tâche à groupe, pour président n'a pas fait, Azaki n'a pas été, oh, tu n'as pas fait la mission, parce qu'il y a été là. On a fait le RH Mukanzu, on a un groupe en tant que secrétaire, on a un groupe en tant qu'acteur, on a une formation. Ce qui n'a moins qui n'a commis à rien dans la destination, on a balé comme Luka, on a zui, donc on a quitté. Mais on a quitté pour la belaté. On a quitté, on a vu dans la Costa, on a salué mon vieux que j'aime beaucoup, ainsi que Herman Kassongo. Baza na baza na kata groupe ya papa na bango. Mais basala pe ba carrière na bango. Donc si y a un cas ils aussi na keno yé à intervenir, ba bien carrière zo toujours na ndako na bango. Donc à loin na toujours na kata ndako. Na pe RH na ngeza la ke. Un jour attaque na sali carrière na ngamoko, mais ceux qui ba fi mes amis, les aussi na place wana RH za na kata groupe Galaxy ko za ndako na ngai. Parce que na RH sali combo et za groupe Galaxy de Tonté Hervé. Oui, na vie na sali 9 mois. Je pense pas qu'ils ont ba libanda mboka. Il y a des gens qui ont un film sur internet qui est local. Ah ouais. Tu vois? Donc, dans le groupe Galaxy, des pessinga chance et ça n'a combo à RH. Alors, attends, on a quitté un moment le long pour la belaté. Donc, on a mais ambition on a pesé là qu'un jour on quitte le groupe là. Là, je tiens à dire un grand merci à mon boss David Panjou, garçon Chanel, garçon des chances 3 fois plus que boss. Là je fais mes big salutations à ma maman chérie, maman Abota, la diva de la presse congolaise, Gloria Mundala, Titi Naokito, je te salue ma maman chérie. Là je vois aussi Jenna Mundala. Jenna Mundala Balèze Limité Centrale, le transfert le plus cher, et pourquoi pas mon ami depuis Rissu et Brian C, à mon pote que j'aime beaucoup. Et tout ça toujours dans artiste Nabiso RH, toujours continuer toujours dans le tournoi Nabiso artiste RH et ni artiste ni no artiste ni sokozane à scène au se sentir à l'aise, vraiment se sentir à l'aise pour rejouer na artiste oyo na ko ba kati ya groupe mangai Galaxy ou bien la groupe plutôt na partout. Ah oui voilà. Na premièrement tu dois savoir que RH dans le Zingia. Ah oui, naza na ngando Zingia te, naza mwana na kati ya ndako na biso. Donc la groupe Galaxy artiste ni se sentir à l'aise au jouer na. Bon, baza quand même belé. Baza vraiment belé, mais on cité juste 3 personnes. On a senti que nous joué là, vraiment à commission de personnes on a la ligne à Kavala. Premièrement, c'est mon président, Tonté Hervé Lessay, EDD, et un ami là, il s'appelle Shoria Kanam, Domambo Tenayo, Masteranga Pasozali, ainsi que la fille, bien qu'Azali soit dans le groupe Nabisoté, à Longwe déjà, mais il y a vraiment les sous sentiments pour jouer. Ceux qui ont la scène, joué je me suis dit que non, la fille vraiment et ça m'a bien. Elle s'appelle Dolly Manchoni, Bambo Tenayo Yamwana, ainsi que le président de Nabiso Mutakawaza, chef de la répétition, tapé sa répétition, il peut jouer vraiment bien. Ceux qui ont Bango, ils se sentent à l'aise, donc ça rappelle aux Akatinanga, tu vois, tant jouer pour tant jouer ils ont la question-réponse, tant jouer la question-réponse à la bitumba. Parce que tant on compte en service, jouer Moutumo Boé, il faut jouer pendant Moutumo, comme il s'en a place Wana. Alors ceux qui ont tiré un dette Moutumo Boé, aïe Sika, na jouer normalement dette na bétaillé, tu vois. Mais ceux qui ont tiré déjà des Shoria, avec Shoria, t'as tout côté Boé Moutaba, en Mouninga Zalate. Ainsi que mon ami Prince, j'allais oublier, dès qu'il y a question dans la groupe, comme dans le groupe, il y a Fali Massoudi, dans le mot Ténon Massanga, parce que vous allez en Wana, nous sommes toujours ensemble, groupe et Kaboli Dissoté. Donc ils allaient en bon rang, puis tout dans le but de l'animé, nous avons fait sur la carte groupe Galaxy, mais nous sommes toujours ensemble, groupe et Kaboli Dissoté. C'est un peu ça. Artiste Ténon se sentira vraiment mal, ils ont la scène, ils sont aux années, vraiment, on se sentira mal, aux Obang, on dit l'artiste vraiment là. La scène vraiment aux Armalili, on va vraiment retourner comme ça, na RNIMT. Bon, dans le groupe, premièrement, nous avons panique pour jouer. Pour na rôle batté que na mona mutale misangate mais na linga déjà ko longola complexe wana tana ba matinga na scène na mutu moko oyo toujours formation biso bibale na ye oza expérience té que ngai toza expérience moko que tana mona na scène na zo panique non na zo kangote mais
papa nanga tant to koma ba filmer to komi filmer na casting à calculer non il faut bien vie de loin il faut na bevo dernièrement to jouer na maman Kalunga to jouer vraiment na ba Njonzinger rebelle pour ya Njonzinger alors l'état a bien ça bango bongo peut-être à côté mutu neti vie de loin vient na Charlie bambote na yo ati na papa vie de loin jouer na ye donc akopesa nga panique te akobangisa nga te mais na ko respecter ye. Si par exemple ma pesinga yé azala a jouer papa nanga, je sais comment jouer avec mon papa même na katanda toujours l'éducation ana. Moi n'attends toujours la liboso à papa, il fallait toujours na respect comme qui t'a liboso à parents. Donc ya ngone bango ba pesa ama bobani. Azan expérience, azan supérieur envers nga. De faire jouer na respect. Na jouer na respect mais côté complexe voilà, ko le bakeno muta ko ta bangi singai na zaka na complexe pour jouer devant le gens. Voilà, c'est un peu ça. Et Ndeko Rodrigue to limite oyeba. Les pièces nous émission vraiment pour votre bailler bon groupe Galaxy. Voilà. Question malamu. Pièce au sala RH ayeba na kati ya groupe Galaxy. Ezali pièce Ndoto nazwaki na kotaki na groupe Galaxy na côté déjà Ndoto na deuxième épisode donc on a la koti to bani mamo troisième épisode maman ko batinga na jouaki petit frère ya Hervé na utaki Angola do nazaki papa histoire nango ezalaki Hervé azaki na mbongo ebele abandai kolinga te mwana na ye Shoria abala na fia na manchoni po bazaki na famille pauvre alors tanga nazaki na Angola ta na ye nde raconter nga histoire ezo s'est passé papa na mwana bazoka na lisusu te po papa zo linga ta permettre mwana ye abala na la fille nde yaki ko sala nga que raconter nga isenga mabe na fani sinde grand frère na nga na bano pesa conseiller ya tato linganaka ezali kambo ya baran social te po yo pe moi sino bala lelo eza mutase lo choite yo mutu opona moi sina yo ba para accepter obali tika pe mwana sala choix donc nazalaka vraiment conseiller na conseiller ka mwana na conseiller pe papa donc film na vraiment salanga so lekana nzela mutu nyoso obelela yo RH Mukanzu RH mwana to terve a toi c'est pas la rôle zo jouer alors rôle on est salon vraiment bien makasi continuer toujours comme ça na ba conseiller na yo ya mwana zo sala ke tonter va abal sa mutema pour andi mwana ye abala na la fille mais a fait des comptes na ba conseiller ya RH Mukanzu nde qui peut permettre que accepter les balles à moi dans la fille wana donc il y a un monde qui ça dans un film et pendant na bimela na kata pour Galaxy ezali Ndoto Ndeko RH to limite oyeba rôle nin o se sentir à l'aise so va faire sur vraiment au travail rôle nin se sentir à l'aise vraiment rôle nanga na linga mingi ko jouer mingi na jouer trop responsable na jouer trop responsable na linga mingi ko jouer papa ou bien à jouer papa l'équipe oncle ya mutu moko boye donc na linga miko jouer na jouer tonalité rôle ne se va pas ça ngai na ko incarner na nga tant que acteur pour naza acteur complet les naza na complexité na ko jouer rôle ne se na ko incarner en même oyo ndenge lobi na se senta très à l'aise dans la scène na linga miko jouer papa na linga miko jouer responsable na linga miko jouer comment dirais na miko sangisa ba No, Hunter. Echo. Tabac, base à la place moko. Alors, on peut na même ngoti na style na ngai ya na mode na ngai ya théâtre. So na zo jouer na ba ngami ko conseiller batu. Donc rôle na ngai ngami ko jouer mwana. Pour la film na mona joie na zo ekota na YouTube na internet. Les films mona joie qui code si na ngoi za la code PIN. Na joie maman nanga. Mais na zo dimana yi. Maman nanga comme singa mobile na yi. Donc na joie on incarne trop bien. Donc ba CP na ba like vidéo, on like. Donc na joie on peut moi ba secret belé quoi. Donc c'est un peu ça. Ndeko RH ba rimeur modo le kamikolo OK. Chose à rapido bimana do mara to to. Nzaki za makambo akala yo to yo ka réponse na. La diva de la presse. Boyoka. Tu te trompes. Nzoka yaya awa wanga na menzoka yebaka nzoka basusu eza na wakala yango pe azoloba et puis so botali ndenga olobela et lobela na ye na monoko vraiment ndenga osala il faut moi ba ke oui oyo nkatukima yaya ebela nzoto na kitoko bapesa mama kwa kuzo mwasi te ogangisa mwasi yo moko zo migangela yango basi bakomi kotula vraiment basi mawe ba jeune fille kotula vraiment boye
muta boy pe soka lingi mwasi na poto bozomona ke uya lingi mwasi nzoka azo shina rango bango azo shina oka poye na poto ya kusala ki pede bien omona mobala pesa ko mukongo nzoka ba za pesa pire olala na mobala pesa ko ba mukongo kutu katu pima donki soka kende na toilette wele mani sansa tu zakulu silisi bozala la famille mweski ozala na mobali oyebaka na yo te nzoka mobali alekela yo na mayele na famille ya pasi ya pasi eza pasi la famille na mikelo mongo eza pasi mawa yo oza na mobali omona mpe mobali kitoko sheri na ngai osi otambusi na sango nyonso omone mobali nzoka aza ne mobali te mobali na ndenge aza ne mwasi na ndenge akote ye mosusu boza bokokana otya mpe mobali andimi mpe obala yazosala de yango mibali fo totelemela bango mpe bino bali boza soki ba jeune fille fo kokebaka na mibali fo kokebaka mpenza mibali fo kokebaka na bango fo kokebaka mpe na mibali po ozalaka na mobali nzoka katukima bozolanda nalakisa bino botala elobe ne mwa ndambo donc bato na baloba eloko wana koloba na yo te aoloba na yo te mais bandeko bazoloba eloko wana en tout cas baza komikosana talanga na biege ko ozotalanga ozomona naza mobali mbinga mobali mbindi donc atotelinga mbongo lelo na lobi ça c'est trop bien que RH osala ngo te car balobi toza biso nyonso baartiste mais chacun a son éducation qu'il a réussi dès le bas âge dans sa famille nga naza na éducation na nga oyo baédika ngai epa na biso balakisa ngai nga botami bon je crois tokóma place wana nga nakoli epa koko na ngai oui naza mwana okoli na maboka bakoko baloba bano bakola na maboka bakoko bazalaka vraiment na éducation te mais au contraire nga namona sikoyo ndeti koko na biso c'est mieux kutu alinga azala mama na nga po rééducation ya apesanga nga édika ngai to alakisa mpe eloko moko RH mokanzu ndenge oza awa kosalaka erreur te na vie na yo oteka avenir na yo likolo ya mbongo. Moi je suis un homme donc naza mobali nalingaka basi et ya des femmes oyo mpe batragaka ngai bazali alors eloko die kopousser akendaki kozala pede je pense même pas que papa na mutu na ye non ezala te mais alingami kopesa bato conseiller film ya biso tojoue lelo eza lelo film wana tojoue yango titre ya lelo makambo ese passé omonika nde oti otuna nga obima na président na yo tokomomona lelo na basociété na baentreprise tomoni secrétaire aza mobali aobima na cordon na ye parce tomona yango mpe na théâtre baartiste bango na bango mpe baza bape babima na bango na bango tokoki kotanga bakombo to toyebi oyo babimaka bango na bango oui yango na uti koloba awa toza biso tu baartiste mais moto na moto aza na ndenge na ye na éducation na ye nga naza Rodrigue mon vrai nom c'est Rodrigue donc éducation nazwi na libota na ngai nakoki jamais kobebisa yango likolo ya mbongo mpe likolo ya titre moko boye nabebisi yango non nasala yango te naza devant télé naza devant caméra oyo eza YouTube maloba oyo nga nalobi lelo lobi ou le lendemain ko rattraper ngai na bima na président na nga Hervé te otikala jamais kosala yango te mpo naza mobali na otikala mobali baabone na biso oyoki ndenge ndeko na bino alobi azala pede te atikala kozala pede te atikala mpe kobima na tonton Hervé te donc na bato bazopanzisa mote azala pede te abima na tonton Hervé oyoki bino mokeke aza pede te ndeko yarasi tolingi toyeba idole na oyo apesa mposa kosala mosala ya théâtre ezalaka nani bon nazalaka vraiment na idole fixe te oui ngai nasepela na motu nyonso oyo ajuaka malamu soki ozo incarne role na yo bien ozopesa le meilleur na yo tanga RH nazolanda na ndako po totalanaka na mpe na ndako naotala ndeko na mo bazojoue oui ozopesa nga sikoyo sentiment mpe ya kojoue ya komatisa mpe oyo yanga nazala nango mais bato oyo nazwaka vraiment kolanda bango na joue lokola bango eza papa na nga premièrement vie comment il s'appelle encore Modéo
idole na ngai ajouaka bien na sepela na ye puis vient nanga Herman Kasongo et pourquoi pas vient nanga mususu comment il s'appelle comment encore Dacosta. Donc je dis un grand merci à Yola, le génie là, pourquoi pas à mon ami que j'aime beaucoup, Ritz Kiavia. Et là je vois aussi Tracy Poiti, moi je suis allégué les Minagou. Et là je dis un grand merci à mon confrère Crisco, les chroniqueurs, le chroniqueur patron. Et pourquoi pas à tous les abonnés des Family PDK TV. Nous continuer toujours à inviter la. Hallo, ich bin Matthias Schwab und ich lade dich für ein exklusives Golf- und Wanderwochenende mit mir ein. Na biso RH wala bina bino ke ye makambo ya PD azalaka PDT donc toujours continuer toujours na une émission na biso et ndeko RH to mito ye ba vous marié célibataire to fiancé RH Mukanzu premièrement nazala marié té je crois Moussa Batia alliance on dit tout monde za RH Mukanzu za marié té fiancé aussi c'est trop dur naza pe na fiancé té mais en tant que mobile moi si pe oya vie na mazate mais ba mbrière baza na bango mais surtout que Nzambe a permettre biso un jour to kutana moi si ya vie na biso ndi wana to s'engager voilà ça antena bina nzembo muke oyo wa bina nzembo ai la famille ya ça la bébé banzembo na na besoin ya Merci Seigneur, merci Nzambe. Pourquoi pour la fondation, association Sylvie Lukeba, Olimoya ba handicapé. Lukeba, Sylvie, Olimoya ba na Congo. Herman de Dimizele. Tokoye bakati na nkolo Yangoyo Fondation Association Sylvie Lukeba Bolingo ya handicapé Association Fondation Lukeba Bolingo ya handicapé Bolingo ya bana Congo Bolingo ya bonfele Bolingo ya baveve Fondation ya mama na biso Sylvie Lukeba na miso ya malamu amona makambo oyo mama Sylvie ya kosala oyo azali na maboko pusana pembeni ya mama okontribue fondation association ya Sylvie Lukeba bolingo ya handicapé fondation oyo eza nde ya malamu fondation oyo association oyo ya mama Sylvie Lukeba bolingo ya bana Congo bolingo ya baveve bolingo ya banfele fondation oyo association Sylvie Lukeba ezali te kaka mpona bilei ezali na makambo ebele ngai mwana mwasi nakola na balabala nayebi eloko nakosala te nayoki namoni mpe natali association Sylvie Lukeba bolingo ya handicapé na makambo malamu na epai ya mama na biso nayokaki moko na pusani namoni mpe na ndimi bandeko bazali kolia ya ofele
bazali kozwa baformation. Mama Sylvie Lukiba, association ina makambo malamu. Nzambe ebele, association Sylvie Lukiba, au niveau ya handicapé. Makambo ya boye, il faut zala kaka na bonzambe. Nde osala makambo ya boye. Pambolama mama na biso na kombo na Yesu Kristo. Opambolama Hermano Diminzele. Adios. Muchas gracias. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube. Sylvie Mode officiel. Tu vis. Si tu es maman la biso, Sylvie Lukeba. Olivo ya handicapé. Abonnez-vous. Abonnez-vous dans Cité Oyo. Sylvie Mode officiel TV. Sylvie Mode officiel TV. Oya, on s'abonner. La officiel TV. Mode Sylvie TV. Vous abonnez na site ya maman na biso Sylvie Mode TV officiel. Boya s'abonner, boya s'abonner. Bohésitez te, boya s'abonner, bokozwa makambo ya kitoko. S'abonner, ba diversité nyonso ezali. Makambo ya kitoko, sans polémique. Parti prité, makambo moko ya malamu te oyo. Sylvie Mode officiel TV. Cité ya mama na biso Lukeba, olimo ya handicapé. Mama Sylvie ayeli biso cité moko ya malamu. Oya bosabone. YouTube oyo bozali komona ndeko na nga. Eza na makambo ebele ekoki kobetisela yo mpe makambo. Luka esika nini otala baebiso ya malamu. Esika yango nini Sylvie Mode officiel TV ya mama na biso Sylvie Lukeba. Bosabone. Cité ya malamu ezali cité ya mana Nzambe. Oya bosabone. Like vidéo la famille. Zoya Nazali. Alors tu la émission, hein? Oh, bosabone. Massivement la cité ya mama na biso Sylvie Lukeba, olimo ya handicapé. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube officielle. Toujours continuer. Yana chana no pause. Toujours continuer émission na biso. Biloko na biso yango ezotoka presque comme na ona suka na baloli te nzungu nanga. Voilà. Na baloli te. Puis nanga yango yo. Biloko ke na mpe na kobela. Nazo banga kobalola. Basolo nanga yango yo. Bambala nanga yango. Voilà. Gemus nanga yango yo. Donc voilà. Oza biloko chacha lutu te. Tomate nanga dans kolia kaka. Mais bibaka ndenge eza la famille. Bon like vidéo. Voilà. Mbala wana yango tokolela. Moni yebo nanga ekoi na lokoti mesa nanga eza propre. Yeah. Chamandamo. Masana meka.
Mbongo c'est bon. Nde nazo lutu mosusu. La bonne émission boyoka. Après le président on a compté après, on a salué Kasazali, les amis Erasmus Mukandi, une année à Pamba, la groupe Galaxy de Donder, mais les gens à France et à secrétaire. Et imagine, on sait parce qu'il y a tout et au quotidien, pas même goût de moi déjà, au vu déjà, poste et secrétaire. Avant, quand ils nous faisaient leur président, on a la carte, au jamais la boîte, la mort, et n'a pas déjà secrétaire, poste, on est un bon appétit. La diva de la presse, ils ont ma caméra pour la polémique dans l'année déjà. On a tout dans le groupe Galaxy à Tonté Versailles, donc Baza d'étoile la Bango. Et là, tu me connais peu à ça d'étoile naïe. Donc, Moutou à Mouta Kanam, tu peux y avoir deux chances naïe, la carte y a famille à Bango. Oui, bien sûr, tout ce qui va y être, mais Baza là, on a zoomé, hein? On a vu ce belli. Voilà. On a fait quand on a attaqué, on fait ça na saisonaki yango. Yango mbisi na kati. Ezaka mibimba. Basolo na nyonso oyo. Yango yo. Eza mibimba. Eloko epanzani ezali. Ya. Nazo meka soki mungu ekoki. Wana pede wana kaka batimbela ekala o ina ne émission o like vidéo la famille donc na biso ebeli nazomeka nazwa fourchette nameka c'est bon nakangi moto komi na biso na suka nayokisa bino émission wana boyoka comme ça tokata nazomeka mbisi na ekozanga mungwa te omoni supu nango yango pepe supu oliaka bo okolia yango na fufu kwanga makemba obakisi so mwa mbalanga na chai kaka po neti nga na koliaka mbala kaka boye lobi na kolia yango na fufu mpe makemba voilà. Oyeba soupe moto akolia goût ya ndenge wana c'est belle la famille kitoko makasi natiaka mwa mungwa mokie nga mpe nakoma moto bamungwa mokie kaka la famille natiki moto nango na 0,5 kitoko makasi la famille vite fait eumeli te ndenge nakataki bamatungulu nanga na kati biloko nyonso ndenge natiango na moto esali kaka ba 15 à 20 minutes po malango mpe ezala mafuta ntai mafuta moke kitoko makasi attaque na sali carrière na ngai moko mais soki bafilme ezali ezosinga kiplace wana RH azalaka kitoko makasi parce que na RH asali kongo eza groupe Galaxy de Tonton Orphée oui na vie asali 9 mois je pense pas qu'ils ont babinga libanda boka ya des gens na bebeka po na tana na vie bandaki mingi kosala bafilme sur internet qui est local awa ya biso moko tu vois donc na groupe Galaxy de pesinga chance esali na kongo ya RH. Alors, attends, la quitter à mon lieu, dans le long, pour la liberté. Dans le besoin, mais, ambition, on va peser la question, un jour, on quitte pour bien. Il n'y a pas tout dans la menace, non, comment. Là, je tiens de dire un grand merci à mon boss, David Pan, garçon chanel, garçon des chances, 3 fois plus que boss. Là, je fais mes big salutations à ma maman chérie, maman Abo de la diva de la presse congolaise, Gloria Mundala. Titi na okito, je fais saluer ma maman chérie. Là, je vois aussi Jenna Mundala. Ça fait de la moto, hein. Sozolia moto normal. Ezi ça opété. To makasi la famille. Groupe ya gwe mayebo. Gwe ya mbala.
artiste ni artiste ni artiste ni sokozani à scène au centralais au centralais pour jouer na artiste oyo na ko ba kati ya groupe na ngai Galaxy ou bien na groupe plutôt na partout. Ah oui, voilà. Na premièrement, tu dois savoir que RH a un Nzingia après. Ah oui, Naza a un Nzingia après, Naza moi na kati ya ndako na biso. Donc na groupe Galaxy artiste ni au centralais au jouer. Es gibt einen Ort mit einer titelverdächtigen Auswahl an bestem Biofleisch. Absolute Weltklasse. bon, Baza quand même payé. Baza quand même payé, mais on citait juste 3 personnes. On a senti que non, jouer là, vraiment, à cause ici, la personne a mis à premièrement, c'est mon président, Dr. Versailles. Il était un ami là, il s'appelle Chioria Kanam. Donc, on a eu un certain nombre ainsi que la fille, bien qu'elle a sur la carte, on a vu sauter à mener déjà. Mais il y a plus en vraiment des sous sentiments pour jouer. Sur qu'elle a scène, je me suis dit que non, la fille vraiment là, et ça va bien. Elle s'appelle Dolly Martini. À toi qui t'as au magasin, on a oublié ce côté. La mela qui tire après. La making blog est belle. La tika ya kumeka. On like la vidéo la fin. En tout cas, la famille même si on peut signer la peine à ici. Merci beaucoup tout le monde. À la prochaine. Nabilou. Voilà, merci beaucoup. Kutani, c'est Mamikolo. Bye bye. Tchuss.